Bismillah malekume halaime hala. Bismillah malekume halaime hala. Bismillah malekume halaime hala. Bismillah malekume halaime hala. Lola depuis les États-Unis, je te salue mon patron. Voilà, vous nous suivez de partout, Paris, Europe, Asie, Amérique. Partout vous suivez Vasco Pangou, leader, l'héritier de la presse congolaise. Ndenge na la rabino d'actualité, information, événements, tout ce qui se passe en République démocratique du Congo. Voilà, aujourd'hui nous allons parler juste magie noire. Magie noire. Qu'est-ce qui fait la magie noire? Magie noire, et ça nini, et ça la nini, tu as magie noire, tu as magicien, tu as maître, banani, ça la magie noire na Congo na biso. Alors, il y a des gens aussi qui pour tout le monde appelle évolution, il y a magie noire na mboka na biso. Aujourd'hui, je vais recevoir un maître, maître simplice, bengi mutakisi ya makasi. Boyo kage partout maître simplice mutakisi ya makasi, mais comme bato andimaka nga pe andimaka nga ete melelo na oyamba ye na sola na ye il faut yebisa ngai na bino maramu nini ya salaka pe maître ya nini. Voilà, sans plus tarder mesdames messieurs, je m'en vais saluer mon invité maître Simplice. Bonjour. Oui, bonjour papa. Boni papa. Par la grâce de Dieu, tout va bien. Tika boy yo zanganga olo par la grâce de Dieu baninde. On a la salanga na yo. Yo zanganga bino bokima kota nzambe. Mais yem de salanga Satan. C'est la première ange de la Dieu. Les a Satan. Torobo a été. Voilà, ça dépend maître Simplice. Bazon di manzambe poto ebi grand prêtre azaka grand prêtre. Mais maître Simplice, bato baotala yo ebele na monde. Aujourd'hui c'est la première fois ngana yamba o mais ayebio. Ils appellent bato mususu ba yebio, mususu pe ba yebio ti. Tu dois te présenter au yebisa bato maître Simplice azanani usalaka nini? Oui, maître Simplice naza premièrement naza créateur en Zambie, nganayo. De deux, naza praticien tradition bukoko, na koli nanzete. De trois, naza magicien. Oza mutu ya Nzambe, koli na bukoko, oza magicien. Alors, naki domaine na yo, o eza pena privé à yo, eza domaine ni? Eza magie. Magie ni? Magie eza na français. Bino bosala ka nini? Na lingala ko bengo ni? Yo utolo beloko moko magie noire, magie blanc. Mais c'est loko moko. Na lingala poto benga magie na lingala to bengo. Na lingala. Kisi. Yo za muta ba kisi. Nganga. Selon batu ba benga ba nganga. Mengana yebi na kala nganga zaki fois ndako moko na nganga moko na zamba. Ase bonde ba film déjà c'est déguisé nganga. Zolanda. Siko eloko ba benga na français magie pour magie évoluer batu ba komo tangelango. Au monde magicien a exprimé français propre, magicien a tamba na mituka danser, magicien a vivre dans des lyrics pour évoluer. Dès que ça y est na carton, nous bien abattu na bafoni, mikolo internet comme na sola mutu na poto, tak 150 minutes. Makamozo évoluer, bon puis sobeto photo, Hollande ndenge makamozo ki na mokili. Eza bon. Voilà, Hollande ndenge makamozo ki na mokili. Donc to lo ba yo za mutu ya kisi. Oza mutu simbi kisi. Tozonga ne bandel na yo, ko simba kisi na yo, simba ngo comment? Bon, on a similanga qui c'était na kuta ina ngonde libaku. O alwa libaku na zelo, na dexer. Baku ya kisi. Ya kisi na bota na famille papa na nga granga koko na nga. Aza chef coutumier ya mboka moko bombo nga za mkongo muyombe, na za village mke mwana matali na za muyombe. Père na koko na nga za chef coutumier ya mboka moko bo. Akufi atike le pouvoir. Pour que chef coutumier faut za ndoki premièrement. O ba benga chef coutumier, chef de famille. Chef d'avenir, chef de quartier, faut ça ndugu zokenga la famille na yo, zokenga la veine, faut ça na miso abutu ya komona. Yango siko mayelo batikila papa na nga akufa, que ton âme repose en paix, papa na nga akufa, atikila ngai, nga siko na za chef de la famille, na za le premier fils. Deuxièmement na za susu likunji ya famille na kenga la mboka mo quelque part mais na zalaka ado faut fongola nga mayele ya butu na ya moyi. Yango na mayele ya butu eza spiritualité. Mayele ya moyi eza na ko traiter boyebo na zobela mbaso na selo banzete na bele moré na selo banzete siko sozo bela malale moko za spiritualité eza ya molili ndenge comme si to le ba sida kindoki poison moko ya kindoki olala na mwasi to kusha na mwasi ba bakangyo na sida eza spiritualité bato bamviye yo osimba mbongo na yo bele na fe osala ba ambiance no batindelo sida moko maka baluba kindumba ne sali bongo siko ngala ko yeba na ko peso kisi ya mundele boye soit na physiquement bo banzete boye
Ok, c'est mon lit, dans ça, le côté, il faut y avoir spiritualité. Il y a un moment où on va mettre il y a beaucoup de limité. À traiter, il y a une spiritualité. Donc, il faut la polyvalent. Il y a un temps, na 2000 ans. Comme c'est que ça, on a comme un monde, on a temps magie. Excuse. Na notangi la magie nanga na tangi la magie ti na yo koma mwalimba benga musulman ti na yo tangi la secte ba fodo ba benino ba rose quoi ba sainte rita ba gagner dangereux ba marcari donc na leka ba étape wana. Voilà maître oleka ba étape wana. Est-ce que ti toza boy okoyebisa biso na nous différence moko ezana kindoki oya biso moto moyindo na kisi oyo zoloba wana po ezana kindoki na kisi pesa biso no différence wana yo muto wa muda ba kisi eza ndenge nini eleka ndenge nini kindoki eza nini kisi eza nini kindoki kisi eza nga ndenge moko mais biso nde ba poso mwindu to na biso mayele te ndenga na otoloba na tanga na ngate na za mayele te mais na za na sagesse ya ko vivre kindoki eza nini muto akozala na butu aza patron atambola na mituka ba avion apumba keluka mutaka muntu na butu alongwa ke na Paris keluka siko pointe na moyo ko sala ngotinda muntu na Paris yango na mona kindoki na biso za buzoba na butu patron otambola na mituka mais na moyo 50 mètres semi kabila nga 50 fois na cigarette mais nga siko kindoki na nga na bimission na moyo mutu akoya bo mettre simple na za na $10 comme ça nga $100 na comme si na za na 100 fois comme ça ngo $10 a mettre simple place na kenda na zwa libala me na botaka te na kozwa mayele oyo nga na za nango na kotala na kosala oyo babeta biso bamiso tobenga tarmatch na sali tarmatch na tali te nzambe jamais asala mutu contre mutu abota te nzambe asala mutu normal fo bota ezaka bato mokili bamviaka oza na petite sœur pardon oza na mwana mwasi moko bo jeune fille na yo abaye libala bien mutu moko aza na mbongo mais libota ezoya te mabota eza te bato mokili bazwi bakangi mabota po besa mobali nga siko ntango koya na kosala mayele moko na keka place bakangaki libota na yo na sali mayele na nga na sengi bango nzela bakoko bofungola bosala bafungola mabuto no boti siko okopesa nga mbongo omonte cryptation na ngena ndenga mabe na ndenga bien pardon na ndenga mabe te pona traiter mutu mutando bota te aboti mais na sali magie na nga kindoki te pona détruire yo yonga lobanga na yekola science na nga pour défendre contre le mal na sala science na sala ka mabe non na défendre nga mabe bino na bandoki o baloka na buto bakanga bat banana ba plus puissant pondoki to mona ye akomisinde olobi wana ke oke o délibérer mutu banani bako banga baninga na ndoki na mutakisi na ko banga iya ko banga ye fo banga ngapo ya ko zela nga na butu pe ye na zana mayela ngo mais la manifestation mais ngata na moyi ponga so la moyi psenga to sala fouin to sali mendo ko akoli bakana na boyi na nga ba problème a zela butu ekota mais nga na moyi le bito takene na butu pe ndoki ko ya tape yo akokoka te pona yebi mayela ngo ozolanda ozala mayele double ozana kindoki koko basimbinga ozana kindoki ozana kisi na kindoki na zongo to partir libumu na bota mena kindoki ya ko défendre contre les mal na lia mutu te na makambo na lobati na kokufa na tsuko lia mutu na magie mais na zandoki na yebi concert na nga zandoki po makambo na sala ke za kindoki osala kindoki ngo sala ngondeni kasi ndenge ezalaka na zwi bougie na tie boye ekomi kindoki ndenge mwana munde oyo tamusu mwana moko asala ngo ya 8 à 10 ans oyebi nini matière nini akomisa ekoma telefone toyebi te asala kindoki na ye yango nga mpe nasalaka kindoki na kozwa mpe eloko oyo na biso tia boye ebimi boye ekomi joue ekomi camion joue eza kindoki oyo eza pour témoin na nga magique oyo eza pour témoin na nga magique oyo eza pentacle ozolanda oyo eza pentacle oyo temple Tetris ababenga oyebi pe omona ngo na baetoile ebele eza pentacle na tia pour témoin na tia kindoki na nga awa oyo eza ya moke na ko expliquer te me peso mona ngo na yebiso so mona ngo sine oyo eza pentacle eza magie mais na ko expliquer te ngala oyebisa ba place na mona yo pyramide batunga ngo nde kabo étoile de eza oyo siko to mona ba place mususu kanga ngona expliquer biso po tozo mona na église eloko wana sine wana na kati ya pavement boye na kati église ba tie sine wana ezoloba nini église wana elaksani po lelo ba pasteur pe to basino yo laksi to mona wana ba église to mona ba clip ba pasteur to mona biloko wana elingi oloba nini quelque part yo ko yebisa biso nini eza pantake mutamto za pantake ko défiler ba mutenga na défiler oyanga na sala pantake na nga eza étoile eza
oyo tobengaka na science kabale eza cache moko ezalaka tuni eza secret ya science donc okota kuna degré de grandeur te mpo oyebi no yango te eza kabale wana eza posteleste nakotya eloko boye eloko ebimisaka comme si tobengaka petit cercle ezaka véhicule spirituel naza nango na temple na nga nakobenga boîte magique poste nakokotya biloko boye ya bobeso ebimi ya kobela sikolokwa oyo eza na émission na mimi ya moke ozolanda neti boye okozala pesanga 100 francs wana nala ba 100 francs poche nala ba 500 naza 100 francs bolukulanga 100 francs donc nalakisa yo olingo osala démonstration kasi nalakisa ndenge esalaka eloko na oyo esala eloko na ngai esalaka ozolanda oyo natie 100 francs ozolanda nakokanga no misu te napela obanga eloko te tozokende nde malembe yo lakisa oyo ya yo oyo natie kombe 100 francs nakangi sikoyo nazoloba nzambe na nga na oyo nazosala permettre nga esimba nalakisa grandeur na yo ke magie eresistaka soki eresistaka te yo moto osala ngo esimba te soki eresistaka nzambe nazoyebisa bino bozwi esheke kosimba oyo nga nasengi mpa nzambe na nga ozolanda osengi nini mpa nzambe nasengi nzambe mayele oyo naza nango yo moto opesa ngai yango nayaki na mokili naye kokuta magie nga mona vanta magie te tika mpe olakisa bato bozotala yo bazolanda nga sikoyo bacomprendre ke magie eresistaka ozolanda donc nde nasali bo eresiste nango déjà résister oyo osali bato bayebi te nini résister wana ça va fula ya makambo na yango na fula motu moko aya fula yo moko fula te fo motu nga na fuli yango nalobi nzambe permettre ngai oyo nasali soki ke natambolaka mabe yokisanga soni na miso ya bato soki narespectaka yo nzambe nayebi na reconnaître ko resistaka esalami wana nini olakisa kasi yango nalobi totiaki 100 francs na permettre omoni 100 francs ndenge ekomi transmission donc nakozwa mpe omoni kwa mpo eza moke nakozwa mpe telefone nakangi mpo eza moke so ezalaki ya monene boîte magique na telefone mpo omoni ebimi eloko mosusu ekomi mpe sardi na biso olia donc mystique eza maître na kati yo comment yo osala mystique mpo na nzambe mpo nga so nasambeli nzambe nayebisi nzambe na minute oyo esalama te yo otanga nkombo ya nzambe nzambe nini oyo otangeli biso nkombo yo sambela nzambe oyo nazosala esimba te nazongisi yango bato boolanda nga ti sambela nzambe na oyo nga nazosala mpo nazozongisa yango 100 francs nalobaki nzambe yokise soni ebimaka $10 wana natelemi natiki magie solo wala yokela natiki magie zela vala yebisa nzambe na tuna yo koma nzambe oyo osambela za nzambe nga nasambelaka to nzambe mosusu nzambe moko nzambe koma nabenge suku na zela fumutu lendo na kikongo na kikongo nzambe ya mawa papa ya mawa sikoyo nabenge na langi nabandela ngo mpo eza banzambe bakoma ebele nde toyebi bino bato ya magie bwana nzambe na oyo obeleli ya nzambe onga nasambelaka te bosava tanga priere oyo yebi ya catholique nakanga ngo tanga notre père au nom de Jésus eloko wana esalama te oyo osala wana au nom de Jésus kana komba Jésus yango onga lobi au nom de tout puissant que ta volonté soit sakanela bango Jésus lakisa bango zaki premier magicien du monde na lobi yango na TV magie mutabanda ngo eza Jésus to adapter Jésus Jésus azama pa mibale ekoma ebele mbisi mibale bongwana sikopona ninga na zwimbongo odido la ebongwana te wana seke na tiki magie nzambe okosaka biso magie loko yo sala ngo eza na Bible tina ba psaume eloko nga na salista oyo eza Bible nazebisa yo kana ofula te kofulisa non yo sala makambo na yo nga mpe nalobede au nom de Jésus lakisa mbongo wana Je conjure obtenir la chance par la force des exercices supérieurs qui me désirent et toutes mes volontés. Je n'ai jamais été différent. Moi, mon système de votre poche à laboratoire, mais j'ai demandé suffisant de choses. Timbra canarada. Esprit tous monstrant. Que gramete, matra, kabala, bala, ninja. Indou Sankara, Kabesa Chantal, les 4 étoiles 1982. Alors, cimetière de Kimbaché, le numéro 003, bar 324. C'est l'esprit qui a parcouru 3600 km par seconde.
s'il te plaît, docteur Gilles Oscar, Madame Jacqueline, soyez de Pardou, Semse Lacange, venez te Tibido, venez te Tibido, venez te Tibido. Devant nous, c'était l'ange Gabriel, devant nous, c'était l'ange Michael. À notre gauche, c'est l'ange Raphaël, à notre gauche, c'est l'ange Ariel. Devant nous, brille les pétagrams, devant nous, brille les osirianes. Au pis, c'est exina, orato pronobis, tic table, oui, miki table, orato pronobis. Ensuite, de Bouddha, 36, Kingijo, Waba Nigeria, Eto Fofitana, Recita, Kateta, et Mebrika. Je convois la rade de Paris, montre-moi votre puissance. Totipra, Kanarada, Kateta, et Mebrika. Maître, où nous sommes au salaire, aujourd'hui 100 fois, ils ont 100 fois. Si on n'y est pas là, ils ont bon. Pour battre, on dit ma pété. Quand batum sous battre là, bien, aime sous battre, na aujourd'hui 100 fois zongi. Mais expliquez bien avant que na bat démonstration sous. Apport ya makamo au salaire les amingi na nini. Tant on sala machine ayo. Yeb sa biso apport na yo les nini pour la magie. Ils ont apporté quoi na peuple congolais pour la magie au salak. Magie nanga eza na laksa grande ke na expliquer bango magie eza la sundenga kalate o babulaka magie bomaka bato magie eliaka bato o magie besaka mabuma no magie batangela kango o monte onga na tsali na tangi na komba Jésus na tangi komba ba ange siko retourni na zwi na plateau no a nzama permettre ngo nzama tika mutu asala o yazo sala ngana yokuta magie na Bible na pratiquer yango donc fona sala yango pe faut ça la yango yeb sa biso siko osalisa déjà banani oyo bayaka pa na yo poto yebi bino bokoma pe collaboration na ba pasteur na bato belé banani déjà oyo osalisa na vie ba yebani belé avant nga na tanga ona yebi banani oyo de osalisa ko yebisa nga mututel ngam na salaye mututel ngam na salaye na pesa makam. Bon, on a un commentaire pour notre docteur. Yo pour y na secret na ngana ko bomba. Na zana premier babenga nga docteur. Na traita kana longola ka bazemi, na big saka ba mutu muso kota na temple na nga mutakala longa na sokolo njoto bosiko na ko ba secret ngondene. Otanga sate me ba yebisi ngai na yo ka kombo na yo maître Simplice na ba musique. Fantaka ko ba combien Copperfield d'Afrique. To comme place à Copperfield on a pour naza na question moko tuna yo bon lelo na yebi maître Simplice ba Dimar ya ba bimi ba musicien belé na ko na moni de o ya yemba yo ayembi nzembo mobimba Dimar o yo mto pese ke makambo bon na yebi te botuna nanu ya tuna te ayembi yo abwaki yo maître Simplice 3 fois pentacle yo mto pese ba makambo bon azane ka mansa nanga Laxi. Kaka to na kendo tala ya sepla na ngame botu na de nga pona yana na yebi na ngati ayemi yo tango kombo no batangi yo mto na ngati wafa batangi yo la ba miloko no nyonso be taki kombo na nga ayebi amina nga muta magazi atangi ngati ndire maître komi mutema be te mutema be te konsina biso pesi Dimar ya makambu Dimar ya kei azui car ayo pe maître fini deuxième plan échoué lelo Dimar ya toko solango toko sola déjà te faisant la pose yeba non toko na ya deuxième étape na bisemene bangolo lelo za mardi ata jeudi samedi bo mona qui ma question na ngai na okima ngoko lobi boye okomi mutema be opesi mutu makambu akei azui mutuka azui palais mais yo naza ata na 2 personnes 3 personnes ba lobelanga ina no yo lobala ni ngata msuko ngana ko loba appela témoin na litoi ba ko lobelo kos réponse na zo pesa yango public zo pesa. Ça va. Todo benga batu. Ouais. Papa Koloba. Voilà. Batu bazape awa. Voilà. Ndeko. Bonjour. Bonjour. Moulane. Comment on Patrick? Maître Simplice. Ouais, naïbi Maître Simplice très bien. 6 fois patacle, makam. Oui, ça biso to moni Dimar ya abima ki atangi ba kombo na ye. Après que Bima, on a pour Dimar, il y a Zumu tout comme mettre que les jours a fini et tout comme pour le billet d'Abimisa Dimar, c'est vrai. Au moni, n'est tout ça boué, donc tout ça na mettre na biso 6 fois patacle azawa. Aroyo ki la Dimar azuati. Au moni, magamunyo suni zo pesa mela, ils attendent temps, tout peut s'attendre en temps. Après d'Abimisa Dimar. Bon, comme ça Dimar c'est trop dire. Vous comprenez, c'est trop dire qui tout bimsa Abimisa Dimar. Mais mettre ninga za boué makambo. Ko fula maître ndi mutu asimbi Dimar, on comprendre. Ce qui babo rebeti maître Simplice ndi makam. On comprendre. Mais na ndenge mo boyete aboye neto memela me. Makam ndenge za boye.
makambo so ebima ya malamu oyo koleka isusu oyo boyokaki liboso wana banini nde makambo. Merci papa okoyebisa biso lupembe ya Dimar ya c'est vrai yaza Joko donc Joko yo zala joueur c'est que yo peut mettre Simbako nyonso o mettre aloba fo ondimango po biso moto bana na ito muna ba makambo ebele yende makambo nanga yende makambo la Dimar yaza ye nyonso tuye donc minga lobete o mettre alobelo ndima biso moko to muna be événement c'est belé mettre ça là to ko vanda boy o mama miki o na mona ngolo asa donc mo bouchon a bois qui n'est pas. Voilà, ça continue, mesdames, messieurs. Vous nous suivez de partout dans le monde à travers Mwakano TV. Big dédicace à toi, Papa Gucci, Gel Gucci, garçon en couleur. Gel Gucci, Babi Gucci, toujours. Tola, Tanapesi Mbote na Masalanga, Riben Onembo, na Katia Turquie, et Mbote na Masalanga, Hervé Kassongo Makila, champion. Mbote na yo, Venanga Edino Costa, na Katia Alman, Batutu Bolanda, Vasco Pango, leader, l'héritier de la presse congolaise. Partout dans le monde na pesibino mbote toza toujours tozo koba balobi magie noire ngai na yende na tembe pa maître Simplice pour naza na tembe kaka to mona ba Copperfield to mona ba toala tout ba maramba sala mais maître lelo fois la biso démonstration awa pour ngai na ondi maye te tisiko malgré 10 $, oh comme 100 francs ils a dit 10 $, donc azali na 100 francs a comme 110 $, azong 100 francs mais alla ki sa biso ba vrai pentacle na ye awa. Et ça, on a temple là, mais il y a un pentacle à solo à l'Axabiso. Voilà. Avant de continuer la démonstration, maître Simplice. Apport Ningo na Nzambi. Kisi Nzambi. Faut expliquer ça clair. Pour biso to sambela Nzambi. Ni ayo sambela Nzambi o sala ba pentacle. Expliquer biso. Donc bino boleki biso na osamba to boleki ba pasteur na osamba ou bino na ba pasteur, boza ba magicien biso. Neto boko sara biso po ba pasteur ba yake pa na bino ou comment po bo sambela yo wa mutakisi mo sambela Nzambe makamuno esimba pasteur pe ba koma ba takisi do bino bo apuye bango ko sambela Nzambe nini o biso to yebi o sambela ti bon ko sambela na sambela Nzambe makasi parce que Nzambe muta asalinga na ngana yo to mona na boye faut ko remercier Jamba za grand prêtre aza ba maître nyonso aleki ba maître so ngona banga ke muta sala magie Nzambe muta salinga na koma boba pesa nga vale tanga na za ilitre na tanga teme bato pesa nga vale babanga nga nazo boko la famille pona mayelo Nzamba pesa comment c'est possible muta tanga teme ozo simba mbongo na koleka bato ba diplômé ba licencié ozo vivre ndenge na bato batanga ba classe poto pona mayele moko pesa nga yango na remisa Nzamba za Nzamba sans Nzambe mayelo na mbeloko yebinga mutu moko ko negishinga na prince longa yo tout inga mais songa na tout yokota maître Simplice bato bazaka bonga respect o tout mutu yo za na futi mapesa limbisa oza ndoki yango bato ba olia pe mutu c'est pouvoir moko taka Nzamba peso pouvoir oza na pouvoir moko fuku misata colonel na temple na yo est ndana ko salango ponga bato bayaka na ma arme na yo ne di na temple ngo balongola botine kota pouvoir wana na age na zana nga taso bato sanga ezaki Nzambe te Nzambe nini pozo tanga kombo Nzambe elonga nazo boya pa na yo kotanga kombo Nzambe otanga kombo Nzambe pon loba mukto yo apesa okisi muntu apesa nga kisi oyo bosa oyo te sambela nani oyo algoloba pesa Simplice kisi na zwate na botama nango ngande na pesa bato na inisa bato menga na botama nango eza don familial donc eza mayele moko eza autre baka biso ba contre ba code ya famille za recherche na biso ya famille na baleki nanga bazo na makambo après ngai na za leki nanga ola na remplacer na makambo so net ngana koma likunja famille na sunga ka famille $1000 $2000 ponga na mona na kanango ngaza lene sango kando sala boy po pesa sala nini yo sala bato poto exemple na ko traiter mutu azana documenté maître na za documenté na sai 30 ans na poto na zoka mikanda na sai le mikanda akomo sala au mona premier salaire maître zo $500 na tindelo bière bato na poto bazo mikanda pa na yo ye na poto me yo pese mukanda bongo tumbato ko bazana na mutu azana pona tindele porte-monnaie limwe awa ndenge na komisi $10 elimwe ebimi kuna ndenge pona ko zo eloko na za na limwe na tindelo na chambre na bikota na chambre ndenge baza bato poste be ko tinga poste te na bikota na douche nota na kife loko moko ebimi no zipo ko mo saelango donc ça miracle moko na salaka na vie on a uti okufa pauvreté na uti okela $100 te pona lona bato saka tozana matete bato ba colonel ba ya kotala nga baza ni âge ni premier tozana âge moko te dede aza mutu moko l'état respectaka menga aya kotala nga donc nazana pouvoir wana na vie yango na remisaka Nzambe merci na pouvoir wana maître
bato babima lelo na matete pe toyebi ba vie edi toyebi bato belé oko yebisa biso ndenge yo bimi boy na makambo na yo ba vie edi baza bato pe bato babangaka ba mettre mususu lo ba mettre avatar toyebi ba mettre belé yebisa biso na catégorie na bino wana ezana na banani o yo yebi ke yé pasa na makambo solo yé pasa na makambo solo ba mettre nini o yo yebi. Bon, neti edingwe na fanda na neto soya na relation na yebi na nga vi na ete po edingwe sente gramete tima edingwe bandi majita musungana na botamite oyebi e ona dinga zo sala succès biso bana mike e azolia ba michopa batu nga kutu e ona na bandi majite sukuna yo kota na mondo na koboyende edingwe premièrement na père na ngai ya âge de daza père na nga na spirituel na mayele na yebite po mayele to monaka bino ba mikolo bo double na classe 3 fois 4 fois muntu aye une fois pas les première tiki bino sous de mayele to yeba ka courage ya muntu étoile ya muntu mais na mayele na yebite na âge na magie za mukolo na nga wana grand maître na banga kaye ba maître mususu na ko yeba te na yebi bango te o nga na yebi Sonia Chomo akufa kendo na mo repose un peu pas un maître o nga na yebi na magie o nga na sala na ye na temple moko na ndako na ye na kauka isa Sonia Chomo a place aza na mvokaka ye mutu atikeli na komba troisième succès komona ezalaki maître Sonia Chomo troisième succès nga suka yebisanga peti na nga na bana nyonso na travail na bango za na mayele mingi naza na loko na peti na tikeli kombo na nga troisième succès yango mokili bakombo benga 3 fois pentacle donc yango 3 fois succès 3 fois pentacle ozolanda donc kombo na ye za ye donc na nokaka kombo na ye de 3 oyo kozwa océan Nzanzu 9 fois mettre Pentagon Sandalphonse Pentagon ba o ba yibo océan Nzanzu ba yemba ye donc bango kanga na yebi na mboka a part bango na mona nga mutu aleki ngate bato mibale ka bango so David Matadiki bala bazali toyoka kasi na yoka bango meto fontana te soko place ngana ko bangela mutu changa wana changa ye ke sal mwana mke beta mbunda bakolo babinaka o mona penga mwana mke na service public ye mukolo achoué. Voilà, mesdames, messieurs, nous arrivons petit à petit. Mais nga place écoute nga place dans ça makam. Toke na bag tozomela na lati pop na salle de mustoke. Otna salle musaba yo bisa ngamito na za musala sabi de moto na biso. Excuse, tomba shimbo na salle travail na shimbo comme ni omoni résultat na ko bateto kenda to somba bougie non donc comme polyvalent. Na ngona comme international na yena ba YouTube bata poto bazo sunganga bazo tinanga bambongo na balela bazo futela ngandaku pona ba relation na lona. Maître simpliste otika na question moko ya suka na démonstration yo kusala siko ponga la ondi morati voilà na ondi moté mesdames et messieurs to kende vers la fin de cette émission mais maître simpliste comment yo ozanganga obali prophétesse la bisinga yi mwasi na yo prophétesse dio wana ya comment bon muntu na muntu tokozala mwasi na mobali mais muntu nazana desene nzambe atinde na mokili ye desene zaki ya servi misala nzambe ngape desene ngai nazo servi peuple na misala nzambe mais mokili kaka elobaka tozabata kisi tozabata mabe mais nga nzambe azotala nga tina kokufa na chiko bomate muntu na makambo na kosala magie na kosala belisa muntu libomate na makambo na tritaka selon ndenge nini omoni loko na toyeso demonstration za musala te bato bakoyebisa nga sala demonstration na kozwa 100 fois yoko $100 $1000 na kabela ngo bato siko so ye mettre sembi na oyeli nga vana kuzu mettre sembi sala nga musala moko boye mwasi moko azotungisa nga azokoka ete na yo sepesa nga $1000 na $1000 simite siko na kotiko ndenge nini yo pe muto osela bato ba théâtre yo bazwa basi na bapoto bato tu bazwa basi na poto yo muto favoriser bango nga nazana ba artiste comédien belé to ko benga pe to na plateau na cheme libre bakopesa nga téléphone okoyoka yo neti papa ko banano ayaka na ndako na nga ayebi mwasi na nga jubo kutana tuna yebi mwalimu sembi na matete abi akotango na mwasi na nga bakopesa nga téléphone na benge meli boche micro oyoki ayebise tuna kaka tozana mettre sembi saza nani na kosala ngombe pesa nga to cheme libre nga sola na na cheme libre yo kaka papa ko bande nazana mettre simplice awa yebise kazana taba mise ba yebinga na mboka oyo dona ko loba te magie ezalaka fantate ko mikimisa te misala elobela yo donc au moins loko zo senga nga démonstration na ko démontrer ko baye yango nga to fandaka ba masa nga ba to loba ba petit na nga pe baza chaque jour to liaka to melaka na sala ka te na ko baye te bato ba otala yo ndefo ba mona ke yo ozo sala ba démonstration yango nga na ko baye na to sala démonstration soki 2 fois 3 fois na journée makila na biso kitaka to sala 3 fois na journée to ko tirer
nose bango jour olingi senga na démonstration sur le bateau leka na plateau nose bango ça va ngala yebisi bino prochainement toza la yango lelo toza mardi vendredi ngala maître non ngala oyeb na roya na ke ko préparer mission bato na pe ba robenga ngaba yebsanga asala boya ngala roya nango na pesi numéro nanga plus 243 89 62 84 875 089 62 84 875. Oya ko benga nga même na WhatsApp na zaka 24/24 tout nanga ba question. Kocha demande no ya jeudi soit vendredi na bimsela bino nini? Bo pesi bo kocha ba demande. O ba passer o mona ba bimsaka bangol na ko bimselo ngol o ezo tambola. Ko rande to vanda. Na leki na chaîne na bino te ba chaîne musu na to leka lelo na bimisi bangol. 40. Te mais on a episode na to leka na leki kana chaîne mon côté lelo. Bimisi trois chaînes. Chaîne musu na bimisi ngolo, chaîne musu na bimisi mbongo, a na bimisi lo mondo na bimisi na sali 3 émissions na journée moko na za muntu na za parent na se reposer. Misi pe moye zonga za susti. Non, okolo ba na zonga na zonga sona kabela o. Mais faut ko loba. Ngala loba te, ngala yeba tu ba otala yo. Ngai da mbongo la yo moko senga ki. Anga. Te so ya ngala peso ya ngamo. De saka na zo kabelo yango. Pesa ki te yo na lingi biloko wala te o pesa muntu apia ko kabelo yango. Bongo yo ye awo go chape crédit go suta transport. So na zana pesa mbongo na kindoki osala wala. Ah. Ese kindoki oh. Yo mo be on kindoki. Yo ko pera mbongo na kindoki. Oh. Oh te. Maître. Ngayo. Ala ozwa wala te. So ngisa yango pesa muntu wala pesa ki ngate. Masalanga. Benga ngana mutu moko aloba na gatuzo yebisa bango grandeur na ngaleka na TV cible pe masalanga bazoye bangate gatuzo ya oloba la lopo ngala mona mutu ndao ko sabiso sa baje mais azong ça na 100 fois na $10 azong c'est la mutu apesa ki ba pesa ki ça fait comme $10 premier tour émission na to ça va pesa c'est comme fait na kabeli bango bandimi kate to leki des émissions na comme si 100 fois $10 bandimi na zongi sa musu 100 francs azongi sa yango $10 gatuzo yo oyebi ende il y a Copperfield d'Afrique. Il y aura 3 fois Pantaclair. Copperfield d'Afrique. Il y a un miracle au bateau Kokarati. A cause de ça, tout le monde qui va miss bango la vie. Va miss bango sans bambongo. Tout le monde est trop. Tout le monde va tout le monde va expliquer que n'engue sort na sort. Donc oh boya Italien. Ça va? Maître, merci Gattuso. Maître, caméra zotale yo. Zongisa mbongo wana $10. Na bandela ngwa paisa nga cigarette. Ngola batala ya. 100 fois là ça va 100 fois. Chaka pela la samba muke eza 100 fois. 100 fois muke katana. Ya mu. 500 Paisa nga cigarette. Je conjure obtenir la chance par la force des esprits supérieurs qui me désire et toutes mes volontés. Je n'ai jamais été différent. Moi, mon système D, devant votre poche à laboratoire, mais je demande suffisant des choses. Timbra canarada. Esprit tous monstrant. Que gramete matra kabala ninja. Indou Sankara. Kabesa Chantal. Le 4-3 1982. À l'ocimité de Kimbache. Le numéro 003/324. C'est l'esprit qui a parcouru 3600 km par seconde. CTP Dr. Gilles Oscar. Madame Jacqueline. Surtout tous les paradous. Sem c'est la cange. Venez te Chibido. Sikoyo nabi tumbango nabi olobi su esimba te nzambe yokusanga kasoni oza nzambe mawa ya hakimani ya hakim yo lobi yo opesaka ta na tan soki ta na oyo eza lelo opesamelanga nayoka soni te naza mwana yo asepelisa bango ayeka te naasiki na makambo na ngai rien. Ngayo, nani azoboya yo? Yo zoboya nga. Na ebite. Oh ma copine na ngayo, comment ka jouer?
Donc on a balu ça que zongi sur ton ozana biso to lali zonga kaka. Voilà, mesdames, messieurs, c'est la fin de cette émission. Là, vous venez de voir la démonstration de Maître Simplice. Alors, Maître Simplice, il y a une démonstration. Mais il y a une démonstration qui est tembe. Toujours. Vendredi, il y a une fara. Bikama wana batu baromona. Réponse ba kopesa ya question komelanga yango yebisanga ke basengi boy ngape na préparer. Ça va mettre pesa numéro na yo moko pe barobenga yo ba biso sala ba démonstration. 24 sur 24 na WhatsApp Imo Ozunga Vaide plus 243 089 62 84 875 089 62 84 875 na bato ki sasa siège za na matete na mboloko ba partenaire nga bazana okobenga bango okobenga nga omona partenaire okozwa yo bakozwa mais oli meona ngeza privé inga so benga za posanga moko zonga le meona yambaka mutu R2 poza copie na nga fona yamba bala prophétesse au lobby likamona bien. Oui na balaye mwasi na ngana lingake mingi ayambanga na ba alinganga ndenga na zanga pe na lingi ndenga za sikoto welani ya bina batu ba fingi olinginganga ba yini na église mais passer na ba yini ngana place ngana fona ba yini bakoma ka ba fan passer na bango azaki moyina nga komi fana nga lelo ye mo bazo parrainer nga parrainer nga libosi za passer na bango asalinga makam nyonso donc etikali kanga mo na lobaki lelo na lata alliance Bo pesa bomba kisi yango wana ba. bon eza Njamba Jije Bisso. Voilà, merci Maître Avatar ndenge opesa biso temps ya kosolo na biso. Mesdames, messieurs, nous sommes à la fin de cette émission. Malgré les émissions de démonstration, ma banque est en retard. El Chamaï Kombo, El Chou, na pesio mbote, sans oublier Baby no Chimanga pe mbote na yo. Jansi Balfui Bismillah malekume halaime hala Bismillah malekume halaime hala Bismillah malekume halaime hala Bismillah malekume halaime hala